syndical des vendeurs du Congo, na kati ya marché central. Donc on a molobeli ya bateki nyonso na compte ya syndicat na biso na marché central. Et puis nous avons coordonnateur et Arwan Chimoro ya droit de l'homme bengi ya autorisation no fa. Bien, monsieur Toyebi que le marché central est à mingi to bengi sans doute marché munene. Mais ndenge nini au se retrouver en tant que yo zali coordonnateur et syndicat. OK, merci. On s'est retrouvé d'abord étant que partenaire et le syndicat ezali partenaire et hôtel de ville. Biso tozali syndicat moko oyo soutenaka gouverneur de la ville lorsque bitumba ya makambo kangazan de bimaka entre ba syndicat ba soutenaka Libanais Hassan. Na biso to soutenaka hôtel de ville. Sur base de partenariat, on est obligé d'accompagner le gouverneur de la ville en matière de commerce et de mais également dans la chef de pavillon dans le marché central. Lorsque nous allons au Salema, nous avons la qualité de chef de pavillon, nous avons équipé titre de superviseur, parmi nous allons superviser Moussala et nous allons superviser Moussala au Salema. Mais si pété dans le cadre des syndicalistes, nous avons le lenge bandeko et l'administration bazali kosala la musala soki ba ezali l'intérêt ya bateki soki ezali ko respecter mibeko oyo bakonzi ya mboka bapesaki notamment le président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo et puis le gouverneur de la ville oyo bapesaki instruction que totonga bakonzi awa pe topesa bato bamesa ofele. Bon, on nyonso bazobenga yango ba marché provisoire, ba marché ya relocalisation, ba marché ko longola bato bazalaki koteka na zandu pe ko tia bango wana en attendant marché central. Et si là muto azwaki likanisi po biso nyonso tozali ko accompagner vision ezali gouverneur Gentini Ngobila Mbaka oyo azali papa ya bana ya ekolo ya Engumba Kinshasa ndazwaki mokano wana ki en attendant nazali kotongana no marché central botonga ba wenzo ya mike pe ye hôtel de ville bimisi fond nyonso oyo tozali kotonga ba wenzo oyo. Donc sur initiative naye ne tozali kotonga totongi wenze ya Itaga ezali wenze ya liboso totongaki toye kotonga wenze ya Kabinda toye kotonga wenze ya Kalembelembe toye kotonga wenze ya Rai 24 et wenze ya Suko totongi parce que wenze ya munene kolega ba wenze nyonso pe wenze oyo kokota au moins plus ou moins 15 000 commerçants ezali wenze oyo tobandi à partir ya Wileri Rai Wileri ezala revenu kilo ça me batebele ba yango Rai donc tobandi à partir ya Rai Wileri Tito Keina Rai Kasavu. Donc ezali la katikata na ba principal ezali lokola Wileri, lokola Wanga tapé lokola Avenue Kasavu. Avenue Kasavu ezali déjà proche pembeni ya marché central. Donc même en Ngoma aux la marché central, ezali na marché central, yango ko binda na tina Avenue na Wileri Ndeko Patrick, au total gouverneur de la ville a tenu pesa ba wezi au provisoire combien? yango la uti kotanga pe na dénombré yango na lobi Itaga ezali wenze liboso wenze ya mibale ezali Kalembelani Kabinda wenze ya misato ezali Kalembelembe wenze ya mina ezali Rai 24 wenze ya mitano 5e marché ezali oyo tozali kotonga sikoyo parce que yo za vraiment siri que nombre bato bazalaki na marché central na Zando ba ko kaboli bango ndamu na ba wenzo ba ko koka penza ndeko pona ko koka na ba wenzo totongi oyo totolo bezali déjà ekozwa 15 000 commerçants. 15 000 commerçants, cela veut dire bandara Wileri tiko koma na Kasavu soki ba ima bilili nyonso kozo komona wenze ndenge ezali mulai pe ezali munene yo mo ezali komona ezali pe na ba norme o ezali ko répondre na ba norme internationale actuellement na ba marché municipal parce que malgré ezali marché ya relocalisation mais sur hôtel yango comparant na ba marché municipaux o ezalaka na ba commune omona ke marché za na qualité ya koleka kozwa image ya toilette na biso totongi omoni ke ezali toilette moko na ba marché ebelo okuta yango te en étage d'ailleurs ozomona malgré za chantier mais déjà qualité ezali dépôt ya munene ndenge yo filmé wana awa tokuta ke ezalaki mai ezali kotonda awa mutu kuta koleka te mais na minute totondisi mabanga nyonso tobukaki na Zando babukaki ba magasin na Zando babukaki ba pavillon wana yango mitu ezali ko mema pe ko boire awa donc totongi wenze moko na norme moko ya malonga oyo ko permettre que mutu nyonso azalaki koteka na Zando soka yawa akozwa mesa na ye ofele naza ko répéter ofele pas koteka na ba conditions normales ko ndenge nini ba misusu baza ko boya bakolobaki bakolongwa Zando te gouverneur de la ville ye asali makambo na ndenge na ye ateki Zando pe mbongo na yonga tengi ba wenza mike oyo po akosa peuple congolais. Bon wana eza débat moko eza déjà révolu ezalaki na moment oyo oyebi ka guerre ndenge ezalaki bato bazolanda actualité ya Zando bayebi ndenge ezalaki guerre entre hôtel de ville
na société Safricom ezali représenté par Messassane et certaines autorités bakonzi mususu pe mboka na biso basambalaka na sima ya libenga ya sani pona kokota ko intoxiquer ba commerçants na ba syndicalistes tozalaka pe ya bokabwani na tawana pona kokosa bateki bakanga makaka kuna bazalaki ko protéger intérêt ya libanais sans le savoir ya zo utiliser bango lokola ba bouclier humain. Mais le lot, si on a bien un débat révolu parce que le lot, actualité, c'est que mon conzi a vu la Kinshasa, il y a mon gentini mobile mbaka. Et tant que papa ya bana lingi ba kinois, lorsque Monique est ingénieur baye, va prolonger ba étude na bango, ba Monique même na ba environ ba ya marché central. Na ba secteur où il y a indiqué et permettre ba tika ba commerçant mususu bazala wana soit les alliés sur décision na yemoko ezateke musu ayo récupérer yango nga inde conseiller tel na lobby boye nga inde ministre tel na lobby boye gouverneur yemoko take papa ya bana a préféré que moi ba espace musu etikali pembeni soki ezali ko gêner misala oyo ko sala manazandu te batu basika la tikala wana pembeni mais biso to lobby boye soki totali grandeur ya marché ndenge ezalaki na quantité ya batu oyo bazalaki na kati ya marché même si gouverneur atiki batu pembeni ya marché ekokoka kaka batu te parce que batu baza ebele yango tolobi mutu nyonso yo ozali koteka na balabala. En tout cas, quand la tête au lancer campagne moko ya changement ya mentalité et c'est que yo ozali koteka taxe moko ya l'État ozali ko futa salité mozo produire salité est-ce que salité on a ba kolongola yango ndenge nini voilà ndete ozali ko senga même na ye moko excellence Gentini Mobilamba ko ozali gouverneur de la Kinshasa ba aider biso na ba bourgmestre. Je félicite par la même occasion la suspension ya ba bourgmestre ya suspendre ya ko également ya commune à Kinshasa ya commune ya Lingwala ya Ntele na commune moko échappé mais les 4 bourgmestres ya suspendre net nga pena je vis na commune à Kinshasa je vis pemeni ya Lingwala na mona ndenge musala na yezali respecté vision na yezali respecté tous allaki na dernièrement na rond-point Willery vous imaginez gouverneur aya telemi mais bazo teka batie ba parasole en plein rond-point Willery c'est que vraiment et la kisi kazana souci ya ko servir ba kino azana souci ya ko pesa bango baningi na même souci on a tous allali ko senga excellence ce qui moyen ezali lokola yo permettre bato bazala aux environs ya marché central. Ce qui veut dire que et là comme ça se plaindre ezalité raison mususu ya bato ko pousser ezalité siko mutu azali ko teka na balabala zo teka na raison ni parce que raison ezalaki ke bakangi wenze mais lokola ba permettre bato bazala pemeni wana ce qui yo zo espace côté ba permettre te wenze o batongi yango longwa na balabala ya l'état yaka kokota na wenze oyo yaka koteka et puis awa ndenge naza ko répéter à chaque fois que message ezali ya ofele. Ndeko nalobaki eloko wana bapozaki nga motuna na chaîne moko na ete so na kotanga kombo na tingi télévision bapoza nga question wana nalobaka boye même soko oke na poto okomi ata soko oke na Paris okeyi wapi soki population ayebi ko accompagner vision ya ba leader politique te population wana babengami ya kokufa pe mboka wana ebengami salité mboka wana ebengami ya kolimwa. Cela veut dire quoi? Gouverneur Gentini Ngobila, ata yena ba vision o ya yebi ya poto. Mental d'abord yebi que mentalité la biso wana Congo. To na Kinshasa ezali mentalité ezali na yango esika na lobaka ke ngai na zalaka contre démocratie ba yela biso à l'européenne. Il faut que bati la biso démocratie moko adapter na ba réalité sociale na biso ba africain. Congolais to africain yo ka mingi na fimbu mais awa soki osimbi fimbu droit de l'homme a telemi oyo ngai syndicat na botelema oyo boya telemi cela veut dire moyen l'état asala musala par rapport à la réalité na biso ndenge ezali ya Afrique ezalité yango tolobi ki gouverneur Gentini Ngobila opération Kini Bopeto mais cela veut dire quoi opération Kini Bopeto ezali slogan te opération Kini Bopeto ezali crité opération Kini Bopeto ezali philosophie c'est une idée mutu nyonso asala nini alata yango mais yo monité de comporter communauté que opération Kini Bopeto yango échoué nango vraiment faut pona kozala sincère mais yango na uti kolobe d'abord les échecs te mais na uti kolobe lo mo que lokola population azo comprendre ndenge ko accompagner opération yango te yango komi ko bima net échoué na ko peso ndakisa omoni rond-point Willery soko koti na Kabambare esika mai etondaki mingi po RIE moko uti poto awaleka ki wana pe soko leki lelo moni kauki déjà basi basali sala mais place wana kirage uti ko salema il y a même pas 8 mois mais et boucher lisusu ndenge nini oveda leki asali kirage alongoli bosoto moi muto ya teka na balabala wana asilisi koteka kombi azwi salité na ye abwaki lisusu na kati ya caniveau yebisa ngai ata kutu na poto yango ekukanga kaka ekosala kaka bosoto yango nalobi fo biso moko population nde tolata yango biso na cadre ya ONG na biso touti kolobaki tozolancer campagne moko tozoluka déjà tosolola na moko na gouverneur accompagner biso tolancer campagne ya changement de mentalité longwa na balabala kende na wenze po yo muto ozoteka na balabala ozo produire salité wana politique évacuation nango ezali nini
politique ya gestion ya immondice oyo zo produire ezali nini ba bourgmestre oyo ba aider gouverneur te baza ko se contacter na kozwaka ba taxe ba 500 francs ba 1000 francs bato wana bazali kopesa mais bazotala te ke kofingama kozala mokonzi na bango nda kofingama bato wana ba produire salité batiki lobi ba kofinga ka ngobi tala rompo wileri oyo biso toyebaka ndenge rompo wileri ezalaka lelo rompo wileri koma wendi sikoyo yo koyebisa pena ba diaspora nini okoexpliquer bango nini par rapport à la réalité oyo eza ko se passer awa bandeko na nga ba diaspora loko na koloba na bino ezali ki awa bandeko na bino botika na Congo tozali ko souffrir des fois tozali na makanisi ya malamu mais moyen ezali te ya kosala ce qui veut dire ole otikala na poto kuno finga ka Tshisekedi to ofinga ka Gentini Ngobila pona politique boyebi na poto awa bazo sala te yo poko ko uta kuna na poto na moyen na mayele oyo zwi kuna ozongi na mboka awa oye ko investir yango nazali pe ko encourager ba diaspora nyonso oyo ole ya ko critiquer kana musika ayena na proposer quelque chose après ko proposer nda bandi ko critiquer oyo zo marché te mais yo zo critiquer kaka kuna mais awa biso moko proposer biso nini bandi ko na yo oyo tika awa misusu bakenda kuna ba para bateka mapango pozo moyen ya okende poto mais banda kenda poto loko nini na salela bandi ko na tika na Afrique awa donc nous allons encourager bino kozonga na mboka lelo avec état de droit au fati béton à lancer ils allons permettre n'importe qui aya ko investir na mboka bolanda te ba discours ya ndeko na ngai président Muzito lobaka ya ko décourager ba investisseurs je pense ata décourager ba investisseurs o ya mindele mais bino ba investisseurs o ya mwindo bozali na mboka moyen na bino boya ko tiela bino moyen na po biso bandeko na bino to se retrouver ndeko Patrick tozonga nanu penza awa na kati ya wenzi tomoni bien zando kuna eza kokanga na bato bazoteka mipanzi wenze oyo eza kotonga ndeni bato bazali te vraiment na kati ya wenze des difficultés yango wana en tout cas bandeko na bino bayaka avant lorsque naza kopesa bato ba mesa awa lo na lobinga parce que ngani naza devant bino mais tozala ko sa l'équipe mobimba oyo batie awa lorsque tozala ki kopesa ba mesa engouement moko ezalaki awa ya kosakana te pe bato bazalaki plein mutu nyonso soka yoki campagne intoxication bazala kopesa kuna eka ye ko vivre réalité na terrain ezalaki ya ko exciter mutu ke fois azalaka na kati ya marché o mais banda sango ya kozongisa bato pembeni ye ndo moni lelo ba mesa etikali vide po bato bazali kobima yango tomoni boyo tozali kosenga na papa gouverneur wenze oyo ezali toza kotonga yango na mbongo na yo ya hôtel de ville oyo ozali kodiriger. En tout cas, je ne pense pas que tout un gouvernement et puis ça moyen beaucoup après éthique yango s'envoler kaka na mopepe boy. Ce qui veut dire qu'il y a une politique oyo attaque bato bazongi kuna mais bakosa la politique permettre que biso ape to sala na bato. Nde na politique yango nazali ko profiter na ko proposer boy. Na lodi papa gouverneur na espace oyo tiki bato bazala na espace oyo permettre parce que tu dois accompagner vision na yo. Mais tala commune lokola ya Barumbu. Moi je pense nazo kama ndenge nini bourgmestre Barumbu aza sanctionné te. Commune lokola ya Barumbu ba veni nyonso oyo elandi na bokasa wana nyonso komi wenzi. Bato ba se permettre ko sala ba wenzi même na ba parcelle na bango moko. Boye de biso quand même to faire respecter mibeko yango ndenge ezali bato bazongi pembeni ya zando bakozwa espace bazwi wana bokontinue moko reconnaître bango mais ba o bazali na babalabala nde tozali kosenga ke général Kasongo musala ya la police ezali assainissement non kofongola ba voie publique lelo soko zwi neti Itaga soki bako permettre wenza kato ezonga mais avenir lokola Itaga bato bakoki kozala te avenir lokola kato bato bakoki kozala te parce que soko zwi Itaga mutu akobanda kozwa mutuka à partir à 24 à koti ti akeko bima na ye na Kabambar na Barumbu cela veut dire ole embouteillage kende kozala kaka na Kabambar mais mutu ase abimeli na nzela mukuse na Itaga moya tondisa suka Kabambar ezali avenir lokola kato donc yango tozosenga ke babesu babengani bato nyonso bazali koteka neti na baron po wileri o bazoteka na baveni o bazoteka na babalabala nyonso ya minene na uti olega lobi na Kingabwa na moni mutuka moko ezala koluke kanga frein et dévier siko côté ya terrasse peut-être bamedi elobi te heureusement ke bato bakimaki mais kokaki kolokota mpe bato nyonso bazalaki koteka pembe na balabala wana mais bato bazokima na bango balongola population batinda bango na bawenzi. Merci ndeko na ngai. Le seul problème au wenzo toza nango c'est pour avoir respecté la décision du chef de l'État. Jour tozala na chef de l'État noté de ville batala bilili ba mona ngai na zo parole na loba liboso chef de l'État j'ai expliqué comment le problème ya guerre ya mesasa nezalaka. Et le chef de l'État a exhorté la population que bolongwana balabala bokende na ba wenzi oyo gouverneur atongi. Chef de l'État, wenzo nde tozali kosala ngo ezali sous la tozala superviser ou contrôler na commission moko oyo hôtel de ville esalaki pe tozala na commission moko présidence esalaki mpona kolandela ba marché provisoire oyo nyonso
soki tozalaka koteka bamesa awa lingo oyoka deja bato mosusu bakangami lingo oyoka deja makele bawenze oyo polémique ebimaka bateka bamesa omonaka bachaîne nyonso ezalaka concentré mais biso ya lokola torespecte vision ya gouverneur mpe ya chef de l'état tomonaka ata caméra moko te yango na félicité même yo oyo ye koluka biso lelo mpo topesa la vérité tomona ata caméra moko te koyaka kofilme ke makambo yango bosali ndenge nini nakoki kotika yo soki nasilisa omeka kotuna bateki soki moto apesa ata 10 francs mpo bapesa ye mesa mesa ezali kopesa mofele soki moto ayoki baso ke o kuna mesa cher ezali campagne ya kointoxike bato mpo badécourage mesa ezali ofele ndenge tozali kopesa eloko soki eza kokamusa ngai mese Patrick ngai moko naza awa te caméra na ngai ekotambola ya Lida Lidiana TV olobi bia bamesa ezofele mais soki na compte bato bakomi nano ata santé siko c'est comme makasi ou bien pour bato baza na relation te yango bazokoka koaccéder te na bawenze oyo toni te biso tozata na condition moko te soki oyika kokomisi kombo esili condition na sasaka moko soki bapesi yo mesa kotika yango polele te soki otiki yango polele tozwi mutu lokola eza nango ofele tozwi mutu mosusu akoya na marchandise topesi condition ezaka moko soki ngozwa mesa yaka na marchandise otandi donc le seul condition biso totia ezaka yango wana yaka na marchandise bapesi yo mesa otandi soki otiki yango toobserve pendant un moment eke yo ozali kotanda te tozwi mutu mosusu sikoyo yoka eloko tosala soki yo ozotanda te tozwi mutu mosusu topesi ye mesa soki tozala kozwa mbongo mutu oyo yo koremplace ye wana makosala makelele akosala makelele apesaki mbongo na nga bozwi su mesa na nga bopesi mutu mosusu eloko biso tosala na bawenze ebele bakokosala yango te pase bango bazwa bambongo ya bato me neti biso ndenge toyoka elobama me neti biso lokola tozwa mbongo ata ya mutu moko te toza koremplace otiki mesa vi tozwi toremplace mpe nayebisi yo na ebandeli émission awa ke mesa nyonso ozomona oyo ezalaki plein mpe bato bazalaki kowela bamesa me banda mopepe kaka ya bato kozonga pembeni ya zando ye nde omoni bato nyonso balandi nano toyebi ke kuna bakokoka na bango mpe te sukasuka bazonga boye me lokola congolais to kino alandaka kaka mopepe lokola mopepe wana eye nde bango nyonso bakei nano kuna biso mpe tozobanga te soki ozwi image na suki omonake tozocontinue toujours kotonga bapavion mpe lobi soki oza na ntan oyo okuta tracteur akobanda kopanza mabanga nyonso totie kota kasabu mpo tozobanda kopose batable a partir ya kasabu siko ide na yo kozala nini mpo vraimen bamesa oyo etonda na bato okoki koloba nini to mpe ide na yo kozala ndenge nini na ide nange ezali kaka moko kosenga conscience d'abord ya population ye moko ndenge nauti olobaka faut changer mentalité je pense que le président de la République a eu pouvoir à TCSM coordination nationale des changements de mentalité ce qui philosophie est parce qu'amoni que avant de réussir population congolaise il faut d'abord travailler mentalité na ye parce que to umeli mingi na mentalité ya bosoto tala biso to koli na colonisation interne na loba biso Congo ba coloniser biso pendant tamulayi pendant na ba belge alors congolais mesana ko kaka na film pour ayoka faut basimba les films mais lelo avec avènement ya démocratie moyen ko simba film bozalité yango bato ba mona démocratie comme le synonyme ya libertinage tozo senga boye ndeko toyebi ke ba déclaration na so tozo sala pe ndenge tosolana mokonzi ya ville ya Kinshasa akobenga bato na babalabala po ya lingi Kinshasa na yeza la bopeto yo mutu nyonso ozali koteka na balabala ozali kosala bosoto kolinga te ti bakoya kobenga na yo na balabala po banda suko bima ngobila tumbaki biloko nanga ngobila sala ki boye moma ya ngoyo toza kobenga yo calmement soko moni ko kendo ko espace na wenze kuna sika basongisi bato kende wela zo espace mais soko zo espace te ko espérer ko ya koteka na balabala te parce que wana ko buka siko mibeko longwa yaka koteka na wenze ya ngoyo mesa ezali kopesa mofele wenze ezali ya munene donc espace ezali ya ngoyo boya topesi bino ba mesa ya ofele longwa na balabala polo boya kozala accrochage na la police te numéro ya téléphone ko kozala nini pe bakoki kobenga bino comment po bazwa ba coordonnées ok coordonnées na biso ezali numéro ya téléphone ezali 090 38 89 241 pour répéter 090 38 89 241 donc ce qu'on y est beaucoup d'engaï moko président Patrick on a représenter Union syndicale des vendeurs du Congo en tant que président et marché central à on a quatre marché à relocalisation Kilosa et puis en même temps coordonnateur et ONG na coordonnateur ONG à droit de l'homme direction de franc tout ça on a pour toujours quand dans l'élection qui va structure on a nous sommes balé lobila kaka ba tout ben terrain ya ba bengai mo ndé nazali malgré tout ça na baninga na kati ya commission monsieur na moni que moi décision moko lingi kende contre intérêt to avantage ya commerçant en tout cas to kolongola na nos relations ya commission na dolati kazaka na nga ya défenseur ya ba vendeur pe to bebani to checkimi après de continuer président question moko yelingai avant to sukisa nayo kaka tango makambo zando e ndongwa na kipenza makasi misusu bazalaki contre décision ya gouverneur misusu pour décision ya gouverneur
bazaki koto bango pe baza koloba ke baza pe ba syndicat national yo pe koto syndicat national au juste ba syndicat ngo fama makambo zando ezalaka combien? Bon, merci vraiment. En tout cas, question yo, tout ça on belé te la bémission belé tout ça là. Bah tu vois syndicat lobby, syndicat mais les gens ne savent pas syndicat izali ni peu compétence il y a syndicat izali ni. Syndicat azali d'abord partenaire et à l'état. Syndicat azali on a pour défendre l'intérêt professionnel il y a ba travailleurs. Mais tout ça a deux types de syndicalisme na Congo. Tout ça, le syndicalisme, autre bengi, les types de informel, les syndicalistes sont formel. Formel, cela veut dire qu'ils ont un contrat du travail, un partenaire. Ils ont un partenaire, mais ils ont un contrat du travail. Ils ont un syndicat, un patronat. Mais le fait que les gens aient l'activité, il fallait quand même organisation de défense na bango ezala. Ils ont un syndicat ou elobelaka bateki. Ils ont 7 syndicats dans la structure, dans le domaine, ils ont 7 syndicats. Alors sur le 7 syndicats, donc Tozalina SNVC, où est le premier syndicat, SNVC là ici, syndicat national des vendeurs du Congo. Tozali na USVC, Union syndicale des vendeurs du Congo, où on a zali kokamba na kati marché central. Tozali na DISMAC, où est dynamique de masse laborieuse, où est dirigé par le président national Alpha Sadiki. Tozali na UDCC azapena biso azali syndicat ozali pe ko défendre bateki tozali na CVCCP ezali wana o ezali dirigé par Ndeko Gilles Okolo o celui président nango ya base ezali monsieur Balo. Donc voilà ba syndicat o tozali nango na kati ya na domaine na biso. Alors sur cette syndicat wana lorsque guerre wana yaki ndeko uti ko rappeler awa 6 nyonso bango ba préférer que bagende ko soutenir Assane. Tu peux revenir à l'histoire, mais tu es dit, de quoi nous avons coulé mien, moi, moi, le côté où Zalaki au Tambola, et Bandeko Balanda qui m'a fait. Guillet le Kofonia, ça va en faire. Guillet le Kofo, Zali, président national, il y a SNVC, président Guillet le Kofo, on a participé Mbote, Bangonio Sobazalaki, Nangamou Yandeko Hassan. Donc, Bissot, tu as Bissot Moko, ISVC, qui te soutenait qui gouverneur de la ville. Oui, Bolongi, Lelo. Oh, tu longi parce que, na rokolo ba bolonga te parce que Bissot, Zali, pour l'intérêt de la population, Nengobilazala, Rosala. Sauf que Bandeko Nande va comprendre quitter. Lorsque le président de la République a faire comprendre, le premier citoyen a faire comprendre Bango, Bazongi n'a raison, et le lot a Bango son hôtel de ville. Lorsque le gouverneur a pris une décision par le trichement du ministre de l'Intérieur, il y a Bazongi Sabatou Pemeni Pemeni. Et c'est tout le temps que Bango sont sous l'olipe, et le lot Bango Moussa va défiler dans le ministre dans l'hôtel de ville, Bango Moussa fait orientation à l'hôtel de ville. Puis c'est l'autre Linga qui s'impose à Kézalané. Manière à ça, il y a un débat qui non, Namboko va continuer sur base na poche nanga. Biso taki ba nationaliste to boyaka yango. To lingaka ke ba reconnaître que l'hôtel de ville a une autorité congolaise parce que ba bêtise wa ça na zala ko sala na Congo awa na liba o me ko sala yango te ba ko bomayo. Mais libanais mon côté, o ya ko ndima ko zo mbongo ya étranger pour finga autorité ya mboka na ye. Alors manière o bazala ko dénigrer gouverneur Jatini Ngobila, biso to monné ko to laisser passer yango te. Ndé to monné to telemelaki bango un contre tous. Longi bango parce que tous qui na voix a raison dans le but vérité za la têtu voilà bien que ça a pris le temps au Yozoaki to yeko suka ka par kolonga bango lokola bango ba bana kolanda message sani po abana ko pesa bango mbongo bino pe bobo za kolanda gouverneur pa na pesa bino mbongo mais lelo susu bango bazongi pas gouverneur ça que gouverneur a pesa bango mbongo. Donc merci encore pour la question là pour nous éclairer biso to landa gouverneur Jatini Ngobila pour na mbongo ti soki ezali tolandaka ye mpona mbongo nde soki te na rana bango basoma ebele na bango basoma bamituka bazalaka nango te ebele na bango basoma bamituka bango bakotambola na bamituka ebele na bango mpo toza tovivaka lobe eza vie quotidien toyebani mais biso lelo so oyo ndenge obengi ngai amoni ngai nazoya na moto nde na kiti biso tolandaka nauti oyebi soki biso toza banationaliste nakoki kondima jamais un sujet étranger auti libanda aya kosakana na autorité parce que Ngobila azali ko représenter symbole ya l'état ya ville ya Kinshasa. Tshisekedi nenga zana azali ko représenter symbole ya l'état ya Congo. Tshisekedi azala na tort, to azala na tort te, ce que azali ko engager intérêt ya Congo, la première des choses na ko défendre d'abord intérêt ya Congo ezali na simana ye. Ngobila azala na tort, to azala na tort te, mais ce que intérêt wana état li Congo, na ko pesa exemple simple. Ezalaka na ndeko moko syndicaliste le syndicaliste le plus célèbre en France. France, gouvernement français va bimisi mbongo pour na kokata hectare ya bilan. Syndicaliste a sali investigation a ko comprendre que ba produits chimiques, ba engrais chimiques ba boaki na bilanga wana à la longue sur ba consommer biloko wana et quoi créer danger na santé na bango.
asali mikanda komi mikanda dénoncé gouvernement français atali mbongo ya dépensaki atie mutu makasi syndicaliste wana aye kozwa aye kozwa tracteur aye na tongo bandi ko bebisa bilanga wana nyonso gouvernement français kangai bake ko samba syndicaliste a gagné mais le l'intérêt en France ezalaki déjà remis en cause malgré longaki France bakangi ba tcheye kaka na kasho na moment nini baye ko bimisa ye lorsque yaza na kasho a postulé par là ni syndicat na ye bake ba poser candidature na ye abimi a gagné a comme ce protéger na immunité parlementaire les baye ko libérer ce qu'on dit on a bimi libanda donc voilà ngai oyo nyonso ezali ko engager intérêt ya république en raison ou en tort je protège d'abord les intérêts de la république biso le retour la nango bilezali par rapport à idéal totali condition tozala koteka na zambe ko insécurité zalaki na zambe osakanati soki mbule beto koti na zambe faut la ta sachet bato ba préférer ba que so mabiloko na supermarché ke baya na zambe parce que un homme sérieux azala mo moyen na ya ko ya na zambe te est-ce que na condition na totika asa na signé contrat biso nous sommes défenseurs et toza ba syndicaliste ba nous sommes régis par le contrat du travail le code du travail lorsque yo signé contrat na mutu et que yo respecter pose ba clause ya contrat. Mais la loi donne droit à la partie restant pour résilier le contrat. Ngobilaza mutalibo sauté. Ndeko Kimbuta ayaka kutaka contrat on a il y a 25 ans. Il n'y a pas boyaka contrat na telemeli yango belo kwa bazaki na régime il y a le plus fort bazo régner sur le plus faible Kimbuta moyen se défendre les alakate ba telemela il faut respecter contrat. Le Kimbuta bundaka a réduire yango na 25 ans. Ngobila raillé avec changement ya régime. To komi na fatigue béton ouais to komi na état de droit. Aux à la fort aux à la faible ceux aux à la raison liboso mibeko yondo kolongo. A profiter de la raison et l'état de droit, a eu décision au Kanga marché central, pas de marché moderne. Ma béza. Yo ko bani na bato balobaka que tango kutu ya Kimbuta zaka bien que tango ya Ngobila. Bon, analyse ya mutu na mutu zo dépendre na manière ne ya percevoir makambo, manière ne ya ko mona to ya ko comprendre. Mais ngai na vivre na tango ya Kimbuta na vivre na tango ya Ngobila. Na yebite na sur na base nini ya lobi ke tango ya Kimbuta ezalaki bien ke tango ya Kabila. Kasi tango ya Kimbuta. Na exemple na uta kolanda débat mona to sala na chaîne mo na chaîne na Ntingi télévision toujours ici. Bazo tangela nga mbutiage balobi te omoni Ngobila de pas yeba mbutiage mais la tali na sikinga bi o. Les gens ne savent pas que nous sommes à ville à Kinshasa et ça na ba route mususu ba bengi ba route nationale les autres dépendent du gouvernement central mais ba route mususu dépend du gouvernement provincial et depuis 1960 où indépendance style lo batanga ba régime nyonso eleki régime nyonso tominzela moko ya sika oto yebate kaka banzela ya kala me mituka yango wana eza koya oyo azwi mbongo lelo asombi mutuka azwi mbongo lelo asombi mutuka mituka ekoma ebele me banzela eza moke ce n'est que normal embouteillage ezala ce n'est que normal et puis de deux depuis 1900 papa mon auto landa ya lobi non na 1960 tozaki ko vivre boy lelo ko tozaka na population ya combien na kati ya Kinshasa o lelo avec exode rural et salami to comme la population nini les gens viennent comme ils veulent ils quittent la ville comme ils veulent donc cela veut dire que au cours de la politique moi d'abord photo yeba gouverneur Jacintini Ngobila azoki pouvoir a déclaré ki ba montant nini oyo ndeko na biso Kimbuta ucho kenda defaki na compte sur tête de ville oyo zo tia ina difficulté ya kosala musala parce que fa futa ba montant wana. Tout ça, ils ont permis de faire ça. La moussala n'est pas mazaka même comme Ibunda. Aux hommes, on a yémo fongoli va chanter partout. En même temps, Minda yango bazali kozongi c'est la biso pour ville et nene éclairé. En même temps, banzela zali kotunga la biso elenge sa yango na bazo sala moussala makanza bazo sala moussala limité yango ne blati quand même image nango ya kala ya limité parce que yango na basali biso bana bako banda ko kende ko sakana o tutika la ko mona te. Partout o bazako lobaka mituke banda ko kota kuna bomi bana yango nde parc oyo moniki ko za malamu. Parce qu'il y a les gens mal intentionnés, oyo bango so bamoni eloko yaka na développement bango pe basoka tan okende ko réfléchir ndenge ya ko détruire développement wana nde bango nde bakotinda mituka na bango bakende ko tuta bana po banda pardon chef banda kala place wana ezalaka matiti mutuka etikala na kokoya kuna te mais lelo batie parc komaka ka lelo ngole comme parc de mituka ekende ko kota kuna na ko pesa exemple mususu so okena kabinere totongaka wenza kabinda wana kutu kabinda esele kana pesa ka exemple awo ezalaki insupportable ko kota te ba yanke ba oh yoka paka juma yoka na kinga paka juma komaki awa na moment wana Mike Mukeba ina batu na bakakolongo na batu muso baleka na TVT ko dénoncer mais lorsque totali tolobi place on ezo créer insécurité tokende totia wenze pour ko permettre ko tia sécurité pe batu ba ko se retrouver toye totongi olanda ba déclaration ba Mike Mukeba je félicite d'ailleurs les Durcap na équipe nyonso qui n'a ko porter plainte contre Mike Mukeba parce que a commis na liberté na utolo bandi bandelier a commis démocratie n'a commis libertinage et sakanate. Un monsieur a évité que lorsque tu es dans un regroupement politique, aux une vision politique il y a Kolanda. Mais lui s'attaque à tout le monde.
il s'attaque à tout le monde. Ngobila a attaqué, le président de l'Assemblée provinciale a attaqué, le président de la République a attaqué, même famille politique, il y a des députés, il y a un président Martin Fayulu Mukunyo Salanda. Donc on ne sait pas, ce monsieur c'est quoi, on a habité sur la commune de Kinshasa, mais donc voilà, biso tout ça, tout ça, pour l'intérêt à Batou. Oui, à Monica, on a tout à Batoukuna, nous avons un état de droit, mais bien qu'on s'en charge. Mais moi, moi, bar wana batiana ezala ngelo côté mutu kapé ko le kana vitesse pas eke ko zabana ngani kuna ba perte ba visi mais maintenant tu peux poser une question banda matiti ezalaka place wana soka ke mutu keke ko tuta matiti mutu ke tuta matiti te pona nini kaka lelo lokola ba moderniser yango ne mutu keke ndoko tuta cela veut dire il y a des gens qui sont mal intentionnés ba lingaka développement te o ba lingaka développement te nde bazawana so babike ngobila yana développement na domaine tel bango mission na ka ndenge ngobila zolala kotala ndenge na kobungisa ville ya Kinshasa bango pe bazolala ndenge nini bakobebisa yango pona kobimisa kaka mandat na échec bongo fikini musana ngonini so natesana munene batonga yango lisusu te basabotaka atiki fikini aleka kuna na place wana ya mukie wana ndeko so na biso ke ngobila ndenga yebone de osana émission na biso ke te tout est rose ngobila sali nyonso seke ona na kosio na bakino ba wala na ba manga mabanga. Et puis ceux qui n'ont pas ngobila sali nyonso bongo 2 ans na yetikala ko sala nini. Cela veut dire ezali étape azokende point par point. Ceux qui bazotonga makanza et que muto azali na limité kuna nzela neza mabe a patienter parce que ceux basili si koto ba ekokoma tourna e. Ceux qui lelo bazo travailler dans le boulevard Lumumba wana pona ko lati yango elamba yango elati lelo. Même Martin Fikini ba patienter parce que ngobila est encore là. Puis abosani la bango musalo bango bazali ko s'attendre nango. Ye azazo bongosaka boulevard mais na kwa ba veni kuno na base kuna mbula soke beti mai mulili nindieka espina zaka na balabala ndeko ndena otso soki Kinshasa ezali munene esprit ezali na balabala te omoni eloko mona koloba banda na régime ya président Tshisekedi tissu to Kinshasa na gouvernement provincial ezali problème na koloba mukie na ko reprocher mukie des problèmes ya communication bandeko bazui pouvoir actuellement bazana attitude ya publicitaire tenenge régime ya Kabila tsaka chaîne mobimba télé 50 soki ba kombi kaka ta soki ba yeka kata ko komba kaka publicité sous l'autorité chef de l'état Raïs Kabange tout ça publicité belé musala muké maintenant avec nous ici musala ezali ko salema plutôt ebelé mais on communique moins mais la soki na ville à Kinshasa tout n'est pas rose mais on est quand même en train de travailler le gouverneur est en train de travailler et o azali ko rendre population ezali ko mona na petit à petit na miso ya bato. Merci président Lilobana oya suka ezani ni pona to couleur émission peto kende ko luka bandeko oya koteka oya kozani liloba koloba aloba. Merci mingi ndeko na ngai liloba na ngai ya suka ezali d'abord kaka ndenge na lobaki awa nazani loko tina na kosalela l'émission awa ezali te soki wenzo ezali te na kosalela l'émission awa po wenzo ezali wenzo ememi développement pe wenzo ekosunga bato ebele eza bandeko mosusu bazalaki kovanda awa azata na activité moko asalaka te akoma na ye kuluna babengaka ye cheke babengaka ye kuluna mais banda toye na wenza awa topesi ye mwa responsabilité moko boye omoni ka se concentrer na mosala na ye mpe vi na ye esali nini échanger c'est que chef de l'état na misu na ngai na kati hôtel de ville bainstruisaka bandeko na biso basyndicaliste na moment wana tozalaka kobomana sela tozalaka koswana na ye tokabwanaka na idée bainstruisaka bango ke bokende koyebisa bato na bino botiki na babalabala ke bokende na wenze ya gouverneur po tosi toyokani en attendant bazotonga marché central. Alors lelo komona ke ti lelo bato bazali toujours ko persister na babalabala et kosala malamu mingi te parce que kala mingi te mboka na biso ko abriter sommet ya francophonie awa. Alors ceux qui sommet ya francophonie ezali koya mais bato bazali ko produire toujours kaka salité na babalabala ezali ko suya. Ya on a lobi le bananga ya suka chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Beto Chilombo gouverneur de la ville Jean-Tini Ngobila Mbaka oyo azali visionnaire ya Kine Bopeto na souci ya kobongisa ville na biso to sunga na ce que bandeko o bazali ko réclamer soki droit soki faveur ya ke bazala pembeni yo take papa na bango yoki kolela na bango ko accorder bango pe biso bato toza ko accompagner vision na yo to betelo maboko mais to lobi ba o ba yekuna te o bazali na babalabala instruire na général Kasongo na l'ensemble de la police bomba ville à Kinshasa ba bengana bandeko nyonso bazali na babalabala baya na bawenze de façon que permettre biso to assainir ville na biso ezala propre na pesa exemple na kaka simplement na Willery awa
muta kombi azui salité na yenyo so boki na terrasse ata gouvernement bimisi mbongo ya ko kire ka niveau mais okire na tongo na poka muta boaki est-ce que mote kezali gashi so oke na Kasavu tala Kasavu ndenge bato batonda na Kasavu bato na nyoso dépotoir na bango zali wa ka niveau donc ndenge ezali tozali kosenga kake boye debiso bandeko nyonso oyo bazali koteka na balabala ezali mabe pona bango ezali même sécurité na bango to mona ke veneme le kaka na nini na commune ni Selembao o mutuka mo ekatana ka frein na descente esala ka nini ekongola ka batu nyonso o bazali koteka na balabala en même temps na ko profiter pe na émission na pona ko dénoncer na Kingabwa na limité soko ki avenir wana na ko mona ko mena croisement ya point chaud wana ezana ba bar moko tandami wana ko zani ti bar lokola chez Karine bandeko bavanda ko mona soki koma partir à 18h batie ba kiti na bango d'abord mutasali bar mazan espace te bakotia wana kiti ko bimati na makadam une fois na misu nanga receveur afongola portière pas et tout mutu na bouteille na masanga zo mela écrire ka dégâts tous la raté na mboka na soka ndenge volké bimi boende to komi ko koluka ba responsabilité ote il fallait que ministre tel abimisa mbongo observatoire il fallait que ça la bouille. Moi je dénonce maintenant que ceux qui vont kei wana na Kingabwa wana na point chaud babar nyonso eza na tout au long wana bazana espace te pe bato bazali koteka liboso ya balaba mokolo frais ko kata na mutu ke koyo kumba bato ndeko koma deuil national. Donc voilà liloba na ngai suko na koloba yango wana soki na ko pesa mwa ba mboti so permettre ngai na bato bazola na poto kuna. Merci na bandeko na ngai ya poto na pesi bino nyonso mbote biso tozali ba jeune leader. Chaque régime est le kakaba leader nango bazalaka o ba misala ka musako misala na médiocrité pour ce to bito zo régime eleki bandeko ba misala na médiocrité to yebi bango to kotanga ba kombo soki to kosala ba mission ya sima parce que temps ezali souté et ba ope ba misala na moi mayele na moi bwanya o mutu so alandi amoni ke mutu ezo sala pe bazali biso na régime ya président Tshisekedi nenga yebo to zali ko soutenir à 100% na sima ya gouverneur Chatini Ngobila to soutenir président de la République pe to zali ba jeune leader to pesi numéro na biso ya téléphone so monique intervention na biso zali ko plaire yo so monique ko lingo ya investir na Congo na domaine biso to zali ke so 5 expertise na biso bo contacter biso na numéro auto pesi wana et biso nyonso numéro to pesi zali 090 38 89 241 090 38 89 241 bo contacter biso et to rozali la bino utile tous car à servir la République démocratique du Congo. Nous avons mboka mususu te. Tokene na Rwanda te pona kolanda intimidation Paul Kagame zo sala wana te. Toko sala kaka na Congo et Nzambe ya batela bino awa na Kinshasa. Ba remerciement na ngape ba salutation na ngana son excellence monsieur le président de la République Félix Antoine Tshilombo oyo vraiment a kangi bani ba ennemi nyoso contre mur. Kagame na bandeko na biso mususu la muka baza ko espoir que le roi Tshilombo a échoué na est c'est fini troisième mandat deuxième mandat ils a lisusu te bakasa ke kokende kovanda na est ça yemo kwa minzoto na yake nzoka yona ke kovanda na est na décision déclarer état de siège et puis c'est fini solution on est monani et puis si Kagame palpite ça vraiment le n'importe quoi pour déconcentrer biso nos félicitations à chef de l'état na décision o yazwa kana pa bakazali na soutien na bandeko na biso nyonso ya FRDC boza na soutien ya ba congolais nyonso congolais liboso soutenir bino à 100% ezali ngai gouverneur de la ville Jantini Ngobila Mbaka ba petit na yoyeyo toujours en est mesana ko défendre toujours en ndenge to solola ka mokonzi toujours ka assurance yo pesaka ke bo bunda bo sala musala mboka ndere remarquer bino ngai te ezala te ke Ngobila to salela ke musala te to salela ko musala te to salela ka mboka me lokola yondo zali ko représenter mboka ya Kinshasa yango bimisa biso na kombo na ngeba loba ko sombela biso ba jip o pesa biso ba mbongo to yebi ke soki bazolo baseke na mutema na yo pezali un jour e kosimba ka ba humble serviteur to zana ka pona ko servir mbote na libota na mobimba pe na bébé na ngai ya sika otu libota ma chaîne donc mbote mingi na bandeko nyonso mbote papa na ngai tolingi toyeba kombo na onani pe au toza wapi kombo na ngai dede na uta na commerçant na uta na Zandu oye awa na condition ya chef de l'état ndenge alobaki Zandu ekangami baosala marché moderne boya na ba marché oyo chef de l'état atongi na gouverneur de la ville yango toza naza comme si commerçant na uti na marché central na zoteka parce na wenze o ndenge ni wenze munene mais bato baza mukesaka mbongo basanga bino eleki ebele to nini awa na marché nde nayaki awa bazopesa bamesa eza gratuit moto moko te apesi mbongo mpona bamesa mesa eza ofele
nayebi te babilobaloba ya bato baoloba bapesi mbongo motu moko te apesi mbongo awa po azwa place neti nga mpe na oteka awa azwa mesa na nga ya ofele marché central ya zanga monene toye awa na wenza sika oyo chef d'état asala biso tozali awa baplace eza ya ofele eza ya mbongo te bamama oyo baza libanda ya prince na baveni baya bakota tosangana toteka tozala elongo biso nyonso esika moko oyo eza marché ya ofele basala eza ya mbongo te moninga place na ngai yango na bandeko na ngai tozoteka te toteka mingi te ya moke moke tozozwa na biso profuka bana balia journée lelo yo uti commune nini ngaza commune na Kinshasa na Dodoma di marché di marché sanga marché o yokaki yango ndenge nini ngaza mwa commune na Kinshasa naza kati ya zanga naokaki yango banda kala yango banga na tiki kuna na ye awa po toyebi lelo nalobi te mpo baza na bandiaka mi te bango nyonso bakokota na bango awa tozomona moma yango baprofite baya po so baye retard baplace esi koba olobi nini mpona syndicat oyo baza kolandela bino makambo oyo vraimen mpona yo okolobela bango nini basoutenir biso bazwa baoyo baza na banzela wana na baveni na balaba na baprince baya na marché bakotisa bango na marché tosangana tozala elongo biso nyonso papa yo olingi obakisa nini nga na nini abakisa boye omoni lelo toye na wenze oyo eza babongisela biso zandu na biso soki zandu esili biso nyonso tokozonga kuna toyoka bayoka te bato baoloba o boye na boye na boye n'importe quoi eza na ntina te boya bino nyonso bolongwa na banzela ezala na bafrance na france ezala na états-unis balongolaka bato baoteka na nzela oyo babenga marché mbila ezala na bariske ebele koteka na banzela ezobebisela biso baprince baterasi ezotonda bamai ezotonda mais chef de l'état azwi likanisi gouverneur de la ville atongeli biso bamarché na biso oyo eza na bacondition koleka na bato baoteka na banzela bato wana balongwa na banzela bayeya kokota awa na marché oyo bachef babi eza 15 000 personnes bakokota awa na marché oyo ebandi banda wileri ti prince kasavulu eza ya monene monene grande partie ya kolongola bato na banzela baya kokota awa yango nasengi baya bango nyonso awa place eza gratuit position oyo ngai na nde koteka na zando soki toye kose retrouve awa mpo ndenge babuka biso zandu nde baye kobuka zandu ntango toyeki ke bafongosi wenze awa na rai toyeki mpe totalaki tomonaki tosepelaki na fone base biso wenze yango tomonaki mpenaki esava na ebandeli tozalaki mpena bien bamesa mpena kowela tozowela na koswana kutu mpo tomonaki ke safa tobaye mpe bakle bane kokota bato mpe bazalaki oma belaki awa nyonso plein mais sikoyo nde babiki oyo bato bazongi na zande bazongisi bato na zande bato nyonso bazalaki ata bayoki zande ezongi bango nyonso bazongi zande yango toyebi te eske bakotikala kaka bongo zande ezozonga mpo biso tolanda kuna be ndenge nini kuni totikali azande etikali polele bato akota yango kuna bimisi te namoni ntina yabisa biloko eza te mpo namoni ye baza susu te toza bato akotanga nde toza boye okobimisa biloko na depo kuna ofuti 500 francs nde nafanyeli kiti oyo 300 francs nde nabwese naliaki deja mais nateki na ngai eloko namisika mpe eloko te si naliaki deja siko transport na ngai l'air et tout 2000 francs siko tala mesa fi nabimisi nanga biloko te nde gouverneur ndenge abenganaki bato na balabala kuna nde bazango kuna esalaki bien bato zando etondaki siko bato yango bazongi lisusu na zando toyeki kutu ke batie daya bamesa na zando siko biso tokosala ndenge nini biso awa tokoteka ndeni tokovivre ndenge nini mpo totali ke wenze kitoko boye ata kutu totaki na zando elokoteka boye te wenze kitoko batole kitoko bamesa kitoko fale nde bango baza na biso toyiya awa so bango so baye awa zando ekotonda batile bakoya mpo so moto aoleka na boye amemi sango wenze wana kitoko bato bazoteka bame biloko kitoko bato baza te tosonde
Olata koye mama. Dos soldes, 500. Olata koyawa, 500. 500. Dos soldes, c'est bon. Bonjour, comme on a Rachel. Aye, on est en train de awa côté Kavomezia vraiment bien tout. Côté Kabongo bongo depuis que balobaki bakobenga na batu kuna na Zambi. Bakobenga na bango po awa batu baya. Mais on dirait bango kuna babengani kaka batu te. Sikoyo so babengani bango te seke biso pe awa. Foto kende kuna tonengeni po wenze za polele batu bazokota vraiment te na wenze. Donc côté kaka ya pasi ya bongo kan tozoteka. Yongo tozosenga gouvernement ba aider biso ou bien babenga na batu kuna bango nyoso baya awa. Soki te biso tokende kuna tonengeni botela biso likambo o papa wenze za vide awa. Côté kaka ya pasi te tozobela awa 500. Batu bazokota te wenze polele. Naolobea kasi ya marché papa. Banda toya marché oyo, un marché oyo banda ki tobandaki koteka. Toteka na biso toteka bien, tozalaki na ideka kende baboye les 5 babengana batu na zandu. Babengana batu na zandu les 5 elekiti lelo nde tokomi le 27 bo. Babengana bango batu te. Batu kutu bazalaki na wenze awa bazonga na bango baoki ke zandu ezongi batu bazongi na bango. Awa biso koteka eza esu te. Au gouverneur asunga biso babenga na fisc ata so bato bakozala na zana fisc bato o bazana na balabala babenga na bango po biso pe awa bango ya kokota awa biso pe tokomoteka tande tola bakongi bajini banda na kata bajini yango oyo tina nde ezosila mai na makila koteka malongo eza te tokokoma mbongo boye na siko babengani biso babato yoki tolongo na babata couleur bajini tolongo na babato pe toteka esu to perte na perte que biso nyonso tu loko babenga na esu batu na zando te c'est que biso nyonso pe tozonga kaka na babala ototondisaka babala yango en tout cas papa boluka biso solution na wenze la biso tolingi yango wenze kitoko wenze propre me koteka eza te tosuka wapi biso pe mama bana so toteki pe te bana bakolia te donc tosuka wapi mpenza totema biso nyonso tukala banzela nde tomona baninga ya biso basi baotema na nzela biso tondimi koluka yango toye koluka me koteka yango mpe eza yango te oluka biso solution fiske bato baoteka na babalabala balongwa baya na wenze yango bobimisi mbongo wenze mpo bato bateka biso nyonso toteka tozala bafemme commerçante toteka mpo lobi mpe toyeba ndeni ya kosunga. Okay. Olandi ba intervention ya bato bauti koloba mpona makambo ya wenze yo kobakisa nini na intervention na bango nyonso ndeko oyo nazali kobakisa ezaka pasi esalinga na souci mo la plupart bato baintervenir bamama ya bana bajeune fille oyo bakokaki mpe kopona kosala n'importe quoi ndenge baninga na bango mosusu bazali kosala na vie e bango bakoki kosala bapréféré kovivre na commerce baya kosala activité commerciale e bazali bato barépondaki na premier appel ya baautorité mpona koya kosala activité commerciale na kati ya marché oyo mais lelo ezali déception mpona bango ya komona ke banda bato bazonga na wenze na zandu na marché central bango moyen so basala baactivité na bango ndenge bazalaki kosala eza lisusu te wenze ezali kokauka kaka yango moko malembe bato nyonso bazali kobima kokende na marché central na bapériphérique ndenge balobi ke baautorité baautorise yango na komitia na mpo na bango na kosoutenir kaka hypothèse na bango thèse na bango nde balobi ke baautorité gouverneur de la ville ndenge mpe na insistaki awa nalobaki na ebandelaka ke wenze oyo ndenge tosali boye ezali koencadre bato ebele mpe epesi misala na bato ebele seke komona yango lelo na eta oyo ekomi ezali nde mpasi ya bandeko ezala batravailleur oyo bazala kosala na marché central oyo bazali awa ezala bateki oyo bazala koteka na wenze oyo balandi biso awa ezala bato ya quartier oyo baponaki esika ya koteka ezala awa ezali mpasi na bango to bakonzi boyo kaka kolela ya bana na bino ndenge boyoki bango bazolela wana boyede bango ndenge bango basengi bino ke même si bato bakozonga na zando toboyi te mais zando tikala espace ya moke parce que so tali clôture wana ndenge batie so tali ndako wana espace ya marché ndenge ezalaki na lelo oyo ata bapermettre bato bazonga bakokoka nyonso te alors bo bakokoka wana te ole botika bango na babalabala bolongola bango na babalabala baya na wenze oyo po permettre ba ope bazala basala activité na bango na kimia
peut permettre pe baja ya l'état oyo banda temps nyonso oyo bakanga zandu bazali pe kopene même na moyen ya vivre parce que commerçant à côté kata liboso ya parcelle bato bateka na bavenir mais travailleur au travailler te soki l'état pesi espace te alors wenzo batongi ya munene okozwa même pe baja ba travailleur ebele bazaki na marché ba travailler awa et permettre bango bazwa moyen ya vivre.